Merci mbote mingi na bandeko nyonso oyo vraiment bopesa ka confiance na je point makonzo live TV basango place nini oyo bato vraiment bavandaka etuluku ya bato surtout na mikili ya poto epai ya bandeko na biso ndenge kaka bavandaka vraiment etuluku ya bato mpona kozela je point makonzo Eric Luyeye oyo vraiment erataka te pe topesaka information à la source elongo na autre yontiala molobeli oyo azokonza mikolo oyo ndenge kaka tolobaka na bino lelo topeselaki bino ke tokoyamba elo artiste oyo azo cartonné pe awa na bapumba wana basilimba wango vraiment Fadi Molo bokozwa bien moko ntango akose présenter nde bokoyoka ye eloko nini ememi awa na je point makonzo live TV basango po apesila bino nini tosolana na ndeko. Bonjour ndeko. Bonjour. Bonjour. Kitoko makasi famille topé bandeko nyonso oyo bamesanga kolanda biso bazotala biso en direct tolingi oyo se présenter pe bango bayeba yo vraiment malamu. En tout cas mbote na bato nyonso bozolanda Fadi Molo quoi, hein? Prince Marquis moto ya Yambo ya Gal, autrement dit robot troisième face. Fadi Molo yo donc izamba liboso na na plateau oyo et puis na j'ai ma konzo donc déjà mbote na bato tout boza scotché bolanda déjà Fadi Molo na bino bebi Fadi Molo te Fadi Molo yeyo yeleke bumbu selemba déjà tokos mikili kitoko partout kitoko mais na j'ai ma konzo ndeto ya gina muti. Merci wana bouti koyoka lilia na biso Fadi Molo ndenge uti ko expliquer bino kombo na ye pe azali nani kati na bamabele yango ya bumbu na basilimba yango bouti koyoka ye ndeko na biso Fadi Molo oyo ozali leader message nini oyo memeli biso na midi ya lelo. En tout cas ba message est belé lelo vraiment na ye vraiment to solo la on a sali be mission trop on a beaucoup chanté qui va réalité yo vous avez na ndule na comme ça donc déjà na aurait par là na profiter na remixer na producteur Jean-Paul Calais, moi j'aime l'appeler producteur créateur et puis manager Alain Chika, il y a moi Viroil en action à Londres et puis autorité morale mais c'est l'abbé Pierre Nenga Saka présence naïe dans le concert il y a les 4 où il est cas qui n'a G5 et puis merci na les sénateurs mais c'est les maires de Bomo, il y a Papi Biba, il y a Maman Belinda le président qui il y a Olobeze Belé on a vraiment j'ai ma compte donc il sur la on a vu que bagalo baza par na Guinée awa Angola partout en Europe ba Hollande biso ko fu balo ka Fadi Molo po disque tili quoi mouvement ezokende ndenge nini ba répétition mouvement bozo travailler ndenge nini boza na coulisses to bozo travailler en plein air pour bato nyonso bazokota to boza non batu ya bomoni biso déjà mouvement ozomona mo déjà ezomona mais ça non bébé tout est pour fêter inani na mo zaki na mars inani ya mouvement ezaki na mars to sala ki na comme matadi na selemba to na inani siko na inani wana ezako mona abotati abota ma pardon to respecter vraiment principe na biso inani na konde mutasala ka bilan na yo ya ne quoi la ina ina biso na namto ke les disques ezobima na titre ya PC Loko ozwa eloko siko ne disque ebima déjà batebele bayebi toyembela ve na madembo sala PC Loko eloko dembo sala ya MD toyembela ye nayembela ve na majansima ya Siforza Italia mona poto ya kala ya tongo nayembela ve na mavu bezana ya makasi déjà nayembela Mao Tchétchou de Sydney, les premiers de la classe, les premiers à la rencontre. Et puis déjà aussi ça, Willy Michel n'a profité pour n'a pas ça beauté. Na maman vita Michel déjà rumba ya vie qui tord de petit quelqu'un problème car ya mabanga. Donc mabanga et puis na banzembo mususu pe auto beta qui déjà d'être va PC Loko on a toujours rectifié pe mabanga parce que disque za PC Loko ozwa eloko tomi mamuna ba niveau tout bato boyebi ma musique ndenge za ko ba mama passe ya moto
tokata barep parce que disque sili totreka na mabanga na nzembo wili mushini na nzembo ya vena ma dengo sale to rectifier quelque mabanga po musu baza donné important na nzembo wana olimisanga par rapport ya biso ne to salela disque na biso quoi na pese logo zeloko po mutu azala conscient ki aza na kati ya disque comme na batango ezosenga aise koloba po nzela molai tokata barep akoyemba tosala barep a danse parce que bientôt déjà les 10 oyo tosala premier clip ya sel vlog déjà yango tokataki barep wana populaire donc tobetaka les 4 wana tokata nyonso les 10 oyo eza baclip premier clip ebanda les 10 donc moye tozepeli susu bato baya kotala biso même lelo aza bafani baolandanga osi boyebi nayembela bino biloko tout surtout topesa baextrait esa bete parce que producteur mapesi mbote aolandanga komobilela fort mpona biloko oyebi kaka faut protéger yango bato bakoyiba melobi tout ça mais aboyebi déjà makambo tooloba barep tokata tosalaka uniquement barep ka ya danse parce que nzembo avi ekota mwa 7 bato baninga na moke kala mingi te tokata barep tosalaka barep ya danse epuis lundi déjà yalobi eza rep asuka ya danse le 10 eza samedi nde tobandi siko premier leader fa de molo na ndenge vraiment yo ozali musicien oyo kangi mpe point na yo mpe ya selimbau nayebi te na selimbau mpe eza bamusicien mosusu akanga selimbau akanga bumba yo moko mibenga yo naza galwa ensemble ya gali ezaka na bumbu na selimbau bato balanda biso sikoyo balanda biso kaka na selimbau te naoprofite mpe nasalue bakolo sali oyo teresa eza na bumbu te bayamba baartiste tootala na je makonzo live toomona donc ngai aza mpena na gali donc bumbu selembao fadi mono naza wana mpona servir mpe ka bumbu na selembao te naza bumbu selembao na miziki nanga mpe servir mokili mobimba donc komine nyonso eza na mposa koyoka fadi mono toopesa bango miziki bayoka biso donc na selembao bamise baza na bumbu mpe baza nga mpe naza mwana bumbu selembao. Merci, toujours continuer car toujours na leader na biso fa de molo na profiter pe na pesa. Merci mingi vraiment et pas ya moto oya pesa biso esika oyo fondé mukasa oyo vraiment a pesa je point ma compte live TV masango bazana esika oyo po esika oyo na banda ozo sentir kimia koto zali. Oui, en tout cas directeur, en tout cas nazo sentir très à l'aise en tout cas taka to direct bato ebele baolanda biso siko vraiment baza baresponsable en tout cas naosepela kwa toza à l'aise epuis nga mona sabona na bakondi nanga azalaka mpena musicien naza artiste nalandaka yo epuis nalingi lelo na félicité yo parce que oza jeune lokola biso tu toka na mposa génération oyo ya gali ndenge erogali ezali emotivaka makambo eza ya gali donc biso na biso donc na polémique quoi nga alandaka oyo na sabona na bakonti na bino ni moto atindaka namona comprendre ke aweza makambo nalandaka nde boyambaka mpe bandeko mosusu elekaka bile kitoko yango mpe naosentir ezoleka kitoko mais fa de molo malgré tout biso nyonso toza bagalwa yango ntango vraiment obetaka musike soki otali mpe ninga moko mpe kaka zobeta mpe lisusu danger ndeti motu nini oyo omona ati abeta makasi koleka na gali awa oui vraiment bagalwa bamisien galwa baza bandeko na nga donc nanga na bango na tosali oyo fanatique ayoki te na tosali oyo fanatique ayoki te moyejani eza te nga nazolamba biloko na nga kala te bino bibojige nga nde nalambi so nalambi mabe boyeba naolamba biloko donc tout le monde oyo aza na gali oyo asalaka kaka bien donc normal parce que ngai naosala effort nasala bien de ma part naosala effort nasala bien de ma part donc oyo akosala bien nga na kosepela na ye par rapport à quoi moni tovandi nga na toyebi veshora memba aza galwa so tobandi opesa baréflectoire nomonaki biloko ni ekóma na matoi ya bato ekóma na matoi ya bato eza effort oyo biso na bandeko na nga gali tosala biloko na biso so ekomi nango na bafle bato bazokoyoka yo fanatique
article n'est pas juger. Moi, je suis juger et ça la polémique par rapport aux gens le roi du Bota. Nous, c'est le roi de tout autre sur l'arabien. Donc, ça va donc, pour ça, là, bien, courage. Et puis, tu as profité. Ça courage et puis félicitations dans le gouvernement. J'espère que les 4. Na PC vraiment beauté Yves Lekoba. Fa des mots le robot troisième face artiste ça complexe. Donc les déjà vu sauter to yamba acoustique wana ya décoré comme à la logo. Faut appeler ça mon bateau bali. Mais nanda pour même certaines écoles premier année à Saraka. On a une question aujourd'hui ma question na chapitre question na ngai. Ah, tu es dessiné. Na niveau na bino ba musicien oyo bozo servir pour na c'est bon ba kalwa. Tango vraiment ba yemba to tango yemba au santara vraiment nani oyo vraiment soki fa de mola so beta yeba so beta ya lekinga. Question na yo passe ma casité ya tia. Question na yo ça. Eza na mo passe tout comme bolo ba pe bobo chanta lekinga. Prince, premièrement, dans un artiste, on a sali 8 ans, JDT Mouloko Moto, qui bat la Angwalima, acteur principal de la musique, Papa Rumba Love. Le soldat na yé, il faut dire, on a profité de la paix, c'est un mot de la mère, on a Mami Bakemba Bak Love. On a sali 8 ans, on a Maramouan a tout ça, la Sikoyo, pour comprendre, on a comme ça, on a basé à Gal. Vous comprenez, on a fait ça. Le concert, c'est bon. Le concert, c'est un concert, c'est un mode gratuit. La volonté, la producteur, la manager. C'est un mode gratuit pour nous faire voir fanatique qui fait des mots aïe. Vous comprenez? Tant que nous concert, on a des mots aïe qui n'a été total. Je vais checker mon internet. Est-ce que le logo qui manager aux avant manager na mouvement te manager na PC mbote Alain Jika yaza na Londres sikone to lo ba landa yo ba landa ka yo Alain Jika ya Maviro ye aza manager nanga producteur nanga Jean-Paul Kalima aza na Londres c'est mon producteur donc producteur nanga batuana na ningino ya batu bazo manager nanga ba produire nga ba dirigeant au niveau bango ba ça là-bas mais mangai bongo secrétaire en mouvement secrétaire azali na PC Mbote Eric Moussa Nzampa au moins na tambola lelo ezaki prévu na ya na moi quelques musiciens mais suite que to confirmer makambo sur lobby donc les to beko la ba tous baza betin pour to PC émission et comment ya choter faisant na kimia oyo vraiment nga moko na se présenter tant que leader mouvement mais azana chira mala aza directeur na marketing ana Tchétchégo Jersey le ton de Naobenga et garçon matriculé aza porte-parole depuis héritier quand on tue Sikoyo aza directeur à cabinet nanga les équipes mouvement sa secrétaire aza na palais ala na makambo chose aka ya mouvement Eric Moussa na PC Mbote le structure eza na bona ngande ko juger bandeko po jusqu'à maintenant matoyi nanu eyoki na ngote ponga na concert nanga ndi na betaka bato bayaka wana na mona kaza ndeti bazili Goldberg beta pa wira ayaka masa na ya mado abeta pa feri ayaka otalanga Axel Chikeva na PC Mbote kimbango ayaka otalanga bandeko susu nani susu Mati de Gaulle chef ayaka otalanga bango nde par rapport au quoi disque ne limité bango juger fa de mola kotana yemba ko ya kotana beta ki boy sko ba conseiller bandeko mususu lokola nga pe non na yeke moyen na juger bango o songa na yebo ya yaka boy ezate eloko ko sala jugement ezakaka album bona ndenga mabeti album nde to banda siko kotala ane ba pe na bete disque ngande na yokela o ndike pas zoya mais o etali makambo ba groupe biso moi to juger na bato mususu ezate pour mono kese na nga eza na inani na ndambo eza de na bato na bungu semba bo kese mo ikede ya ba 30 ans ba 27 ans ba 20 ans ngana sala te ko bima eza domaine mususu baza na expérience koleka orchestre na nga orchestre eza na inane et demi mais na wabimisa des disques na niveau professionnel
sikoyo ngai na ina yeba na ndenga mabeti utuyonza lobaka na ndenga mabeti na ndenga mabeti bato pe bazwa ngo na ndenga mabeti mais biso toyokaka eza ozana bongo mutu moko abetisaka yo baconseil nde balobaka ke na ndenga mabeti basalelaka yo batintani soki moto asaleli yo tintani mais otangi nkombo ya mutu abetaka yo baconseil te biso toyokaka mutu moko abetaka yo baconseil mais ezalaka baproducteur te mutu asaleli yo bacotisation. Ah bon, kasi ezande mais otangi nkombo na ye te artiste bayebaka valeur ni ndenge oyebi lelo eza na baartiste ebele ya kala on a tient l'artiste aza na œuvre mais moto akosoutenir ye mpo abimisa œuvre aza te po abeta concert omona artiste akomoma poche akomomema susu instrument tout ça mais nga songa moto abetanga eza fier neti concert na 4 na profiter na remercier Mao Tchèchoum de Sydney, le premier de la classe. Aolandanga ya Bénédicte, la maman Bobo, ton mère 11 ans. Ils ont dit barbecue et puis, en tout cas, merci vraiment Mao Tchèchoum et puis merci na manager nanga Alain Jika. On a dit concert à producteur. Nana lingi olongola nano. Manager nanga ola enano parce que ozoki ozana mutu oyo apuyaka yo akangisilaka yo batu oyo betelaka baconseil yo ozoboya mutu nazana bato taka na biso ke nana Mao Tchèchoum de Sydney ye aza moto akanda ya kala aza mwana poto ya mwana moke ana kanda kala masa wana en tout cas si kaza mutu na profiter na pese mbote barbecue monaki to salaki kapo na komba Mao Tchèchoum de Sydney et le but est l'équipe bato nyonso tenga na lobi mais ye mutu asalaki na beta les 4 elongona manager nanga Alain Jika na lobi ngai na lobi te ke elongona manager nanga Alain Jika na Mao Tchèchoum de Sydney le premier de la classe mutasali ke lelo na gali est-ce que vous ngai evanda na lobi boy ngai na lobi te ke Mao Tchèchoum nga bakangisila nga batintani papa na lobi mo ngai na yebi te ngai ndenga mabete ngai azoi kaka ngai na yokaki na makambo otuyonzala te ka matoyi bato balobi otuyonzala te maloba ne na ndenga mabete moni eloko esala biso na gali eza bawana moni nde na fandi vraiment concentré fa de molo so olande fa de molo kowangana te so olande bosala ti zela na londo otangelo dembo sala tindelaka yo mbongo soki oza na conseil dembo sala tindaka mbongo bamesileme bamama Belinda mama présidente place oza vraiment bambote trop motema ya papi biba bango tu bakosibiyaka mais na conseil wana yo ozotanga ke producteur conseil o producteur mais biso toyebi nga na yefa de mo oza na manager moko oyo yoka na yebisa yo omoni artiste avantage na ye ezalaka bato fo basoutenir ye nde nabetaka tous les concerts na nganga na elobi yo jamais nakowangana botalaka babanderole nanga na baremerciement no bomonaka ezalaka na badembo osalanga na yembele epesa eloko zeloko vie nanga topanga na kitoko ezalaka badembo osala bazalaka na kati wana eza remerciement ya bato basoutenir concert eleka eza na Alain Jika azalaka na kati wana eza na mama nanga Goreti Louvoiso azalaka na kati wana et puis 001 la mère de la compassion Gwani Matota top modèle azalaka na kati wana adolungu atokufela sœur na biso Enisi Lungu mes condoléances vraiment donc bazalaka na kati ça permis vraiment faut pas soutenir nga bongo valeur ya ngona ti bato wana nyonso et puis na bosali baya izana mutu oyo yende mutu azalaka manager quand tu dis tozoloba manager na manager manager de bolo loba makambo ya solo bandeko bazolanda yo manager nanga loba makambo ya solo manager na yo eza yete ozana manager moko boye oyo alandelaka yo makambo alandeli yo basali yo contribution ye abandi yo na bainstrument abandi na boye moi lelo soki ndeti supposant Yves Rekoba abeta concert moko quelque part tant que moto abeta ye eza producteur na ye to relation moko to Serge Ntielo silencieux abeta Yves Rekoba est-ce que le rôle Ntielo abeta Rekoba yango eresala te ke bato mosusu boza wana bosoutenir Rekoba te non lokola Mao Tchèchoum azwaki gara ya barbecue wana
Fade Molo ngai pour moi tu masunganga atindaki mbongo pa nani mbongo ekomaka pa Fade Molo te Fade Molo basalaka yo nde dispense bateli yo bayebi biso Fade Molo bainstrument yango oyo bainstrument bayebi yo bainstrument Fade Molo okolata boy soki bayebi yo mbongo ya bilamba valeur ya wana mais nga sikoyo nazolinga manager wana ezaka ndeni yo on a biso na beti ba concert ebele comme ba concert nanga on a betaka nyonso bacha nga po ezaka bato na otanga wana ezaka producteur ezaka manager ezaka maoche chum na on a beti mais oyo ya les 4 oyo po ezaka na ba dembo sala ba vina nga papi biba aolanda biso siko don notre place ba merci ezaka bango nyonso basala ke Fade Molo abeta bango nyonso na ndeni yete ke bafandi balobi Fade Molo to kamisa mbongo obeta concert non tant papi biba fandi na parler amona ke Fade Molo obeta les 10 ya moto banda to ana les 5 yemo déjà on comprend que artiste na biso abeta concert pour aider na ngape eza moto apuyaka ba papi biba moto apuyaka ba dembo sala moto apuyaka ba maoete tum nani sikoyo apuyaka bango bongo ngwani ya siko moni o expliquer ngai pe te oyebisi ngai pe po nani porte parole na yo te porte parole ye tete oyebi na biso eloko moko Fade Molo yo ma orchestre na yo eza mystique na biso eloko moko oyebi ngai na vanda na za na ndule bana kokobela niki na ndule na za na ndule ta boye autorité morale mais c'est l'abbé Pierre Clara de Bruxelles bongo c'est moto lobani bona autorité morale aya ndule Fade Molo tala contribution wana beaucoup de gens ont dit ça donc père venait à dire que non voyager lelo mais na kende concert ya Fade Molo na pesi mbote sikaza au monde va wana donc ba contribution na ngisa ba force mo ya bongo tant père aye dans dimanche que non la kanza non ça va bien dende yangwana nde eza force ya artiste Fade Molo artiste faut zana batu ba soutenir mais tant batu ba soutenir yo eko mateke to ba soutenir yo bika so na benga le giga na zo $200 na kozwa na kina nga ba boom na nga ba nino to ba soutenir yo faut zaka na musala batu wana fo ba mona ka musala moninga to kotina ba compte na nga tout même au s'abonner na Instagram na nga ok na page na nga officiel ok na compte na nga Facebook normal ok na WhatsApp na sala ka na komanga mode kisalo fan na nga ba mina nga tout ba yebi ya Sami Kitsungila abenga ke papa ya sa papa ya Sami Kitsungila ya Sami Kitsungila alela mode kisalo na matériel ba Fade Molo kisalo Alain Gigar kisalo mais Fade Molo na carrière ya musique na yo malgré tout okimi na yo ba makambo na zolo ba no ozokima na yo olobi na yo bien bato bolandanga pona yebi na mizo yemta na gaz na mwamba apesa pena makambo kane na bandela ki biso ba artiste gali toza bomoko po biso nyonso tokende liboso bomoko eza teke to banda ko kutana kaka yango na bomoko non ngai nde na vandi boye na pibia bio na page ya Yves Koba approuve yango pe pa ebandolika kasi bomoko yango na te parce que soki to bandi ko bunda biso moko na gali osino tana to sali nzembo te o bitam su na point awa ba yemba ngo na moteki to boma jusqu'à maintenant biso sur les deux abons na gal na ndi show ambe magi batuna mno ba keso tinga ziko na tuna na ndi show ambe yende mtu oyeba parce que nga na lokola papa aza icon asa ki icon na ina ngana sabu ezaki bulo ba film te témoigner discours souci na nga Fade Molo en tout cas nzamba sunanga na ona olamba ezala université éthique à la bato na mato yekota bato yango te osali fort na auditeur na manager na bato ba soutenir nga ba maoche chum de Sydney ba papi biba ba dembo sala ba dolungu ba goretilu foiso ba tutu ba la divula nyeke c'est ala la biso la divula et puis papi no koko kibo donc ça par rapport à qualité ka pour biso to ki ndenge biso mais Fade Molo na ndenge banda musique na nga bani musique na bumbu ndenge kwa mezani nani ndenge parcours na ngani na bande ndule to kate biso ndenge na parcours na yo ya musique place uta wana to kosolera mo nchuchu na ndenge osala orchestre na yo isali déjà ina
na ina ne wana ntango bandaki vraiment séance ya komeka kosala orchestre ntango osaki vraiment okanisaki bandeko oyo obengaka yo bidefa de obande koseture déjà nazo remercie batutu oyo nakanisa vraiment po bandimilango moninga naza prince marqué na réalité ya musique ya mboma na biso malgré bato bazwi na ntango oyoka biso te siko boyokanga na kingamu naza prince JDT Saint Roi soda na ye Fade Molo yeyo oyo na travaille na bemani na travaille na badinara na travaille na bapepe na travaille na bazing na travaille bato tunga bosi na bango wana fongola bango mona bango otala bango babeta emani aza pa fali na pesi mbote tozala ni bien auti mikili dinara za pa wera ezini mona ke wana badonga ke mbuluzi atuzala na bawata bapatu basi oyoka bango te bazokende mpena liboso siko ntango natalaka bango epesanga courage parce que baza bacollègue nanga na bosi bato ebele balobaki Fade Molo presse boye ndenge nalongi mpasi letaka okeya ata paki ngani te te wana prince akendaka na bandaka bato te parce que papa nanga aza roi sikoyo prince yango nakanisaki bato nanga ntange naza prince naza na kondimaki prince nanga wana nabenga bato nanga nabenga ndoki ya ndombe ya kompa nabenga bourgeois nabenga bango wana nde mpena basalaki bato baya epui tosali teste bato baye na nde tobanda mouvement na biso ti lelo tokende diske nebima bokita bomata bozozwa nde miziki kisalo miziki ezala mpe koyebanga nde omoni yango bongo ezala okoya koloba okoyebisa bato ngani ndekiki ngani mais ezalaka nde koyebanga omona ta bakotya evre na oboyomona esatisfaire bato te déjà ntango oyo olobaki déjà mabe ya baninga omoni te ke baninga nano baomona oyo ata mosala masali donc nalingi et surtout na remerciaka Axel Chikeva lelo mpe na remercie na plateau omonaka azalaka so aleki mpa na o atanga bakombo na biso yoka nti toyoka yango te totala yango te ayaka na ndule nanga ndule oyo ale 4 oyo azwaki contre temps oyo elekaki wana antoka Chikeva azalaki mpo avani bato bamonaki asalaki balance abeti tofayini wana donc merci na ye puis merci na Mao Tchetchoum de Sydney le premier de la classe po oyo ezalaki barbecue ezalaki barbecue on prend bakarta bamisuni ezalaki wana bomonaki baimage ya kosambo eza te aza jeune aza lokola nga ntango moto asali bien fosengi merci te Mao Tchetchoum de Sydney ye nde apesa effort abimisa mpena asali effort na concert wana ya le 4 po ye asengaki nango leader ngai le 4 longola no producteur comprendre mbongo ya lingiga apesi yo dame na yo yango motivant batransport bamusicien mongambo ya lingiga nga aza na bato nanga ya lingiga nde aza bongo ata oyo ndula moto abetisanga ngo Mao Tchetchoum mais ye bango ya kopesaka mbongo po ayebi ke tout ça dépend de l'argent motini balobaka eloko ofele eyaka bien te donc mouvement kitoko mouvement eza kitoko ezalaka lelo fale na nage makonzo tosolola po eza chaîne na biso ya kala naza fier nango napesi bino mpena félicitation par rapport ya mosala bozosala Fade Molo mpe prince marki moto ayambo ya kala aye koloba mais par rapport mosala oyebi je po makonzo ntango boyoka yango bosantaka ndenge te kasi nga mpe naza boye naza moto oyo bajournaliste ebele bayambinga na mboka oyo naopesi valeur na yo parce que ozo respecter mosala na yo biso tosololaka bien na bato oka barespectaka bulo oyo ndeti Fade Molo ye awa oka bani kofinga bandeko na bando oyebisaka bango na leki bango ça sert à quoi ntango nde tokobimisa musike na biso yango nde esalaki bafanatike na biso bango nde bakomi kojuge biso mponga ata moto naleki ye na otanga teke naleki ye nde odérange na palais fanatique nde akompaki wana miso na Fade Molo afrappe mpo tobeta comprendre tozobeta tobeti tokale nde bandulu batutu basabona na bakonte na biso bayebi mosala tosali pendant tobanda mouvement na ndenge tosisi mamba diske tokende donc programme eza yango wana bio toza na nzembo ya Willy Musheni melaka mpe mama na rumba titre nango pardon bato oyo tu balingaka basolola bango moni bakestion moko ya moni bato balingaka basolola bango bakota bosoutenir artiste na ndenge mpo si bozanga siko nayeba na Eric Weye pourquoi nayeba na ye
Donc on a un studio, donc il faut qu'on ait un mais ce qu'on a un studio, c'est des dépenses mobiles. Donc quand on a clip, il y a un bala, bandou de tobeta, il y a un peu de maté. Yo je suis compté quand tu y es na yo pire petit nanga pire massa nanga pire fait nanga et ça bah si moi bien dit naza pire fait na yo naza pire petit na yo naza pire massa no mais tango ya musala il faut respecter musala nanga pese loko ozelo ngata na kinda pas directeur na yo il y a ça na ba restaurant ya danger ye asala ba balière charmant na kitchen ko pire na chaîne na ninga boum. Mais directeur a eu pour te parler dans ma vie. Si on a qui na sobité, si on a appelé ça un micro les gars qui ont tant moyen d'attendre leader, faut son, c'est le rose. Comme on t'a dit, je vais sur ma bleu là, c'est là, on s'en va ni. Directeur, si on a aux amis à 500, mais si mata o, et ça peut c'est loco, c'est loco. Tout qui est dans mon licolo, banzé me relève dans la trace et le la chaîne à minene. Merci. Dépasser bala. Merci. Merci tozo qui na biso déjà na suka déjà fa de molo bande ko ba ko landa biso awa ba yo kaka fa de molo to ba oyo ba yebi fa de molo ba o be ba confirma fa de molo ba o be na ba confirma fa de molo te ba yo kaka koto vraiment ya musique ya ba père na biso ya musicien ni oyo vraiment o préfère ko interpréter vraiment banzimo ba père na biso kala parce que bato kala presque basala bula bien oka banzimbo basala banzimbo beso oyo kyango lelo na yete soko ko jija onde basala pena musala bato kala tu basala bula tu ya kala basala bulo ya bien apesi mo bango te misu bakufa misu baza vivant tande ti moto va luambo basala luambo basala na mboka oyo vraiment ninga kufa bon persona to jija on ndé exacte pe a besoin de bateau to ya sima to sala ndeko ko sala ko on ba pesi message ya malonga donc félicitations na bango tout na yoka bango tout vraiment parce que surtout na yoka o asali musala ya bien surtout ba to calendrier dans na bango tout basala ka bula par rapport à biso o pesa biso fa de molo oyo kana no fa de molo a exprimer na manzembo oyo ya ba musicien na bio ba papa na biso ya kala ba pepe kale ba wendo oluka denzembo na salini senjela mwana mulimba uzwinga na pasi batelanga na tango likambo momuni pondelanga soki na siliki moasi alingaka présence ya mobali oh tokabola faute mabe bandi na yo pe na ngai lokola bato bayebi koluka équilibre senjela mwana ya bato bondela mwana ya bato mais ozomela voix bisango nde bayoka yango napesi bango te il faut chanter n'est pas crier napesi bango message oyo bato akala bapesaki ya kala bongo nzembo mosusu en tout cas wana foto kanisa lisusu nani ngana po okopona no monsieur mpe na travailler te eza mabe te parce que c'est pas dit que tous les artistes foka yo yekola non mais toyokaka bango okoki no mpe kopona ngamo mpe nakomokezoneke neti banani lisusu nani lisusu mise moko ayimbaka ngayo oyebi ngayo susi malere elingi kaka nga bonheur plaisir oyebi misana plaisir eboyi nzoto nanga bademulo talatala ekosakamaki ya jetongo pokwa commerce alibala résultat kaka négatif na bomona nanga babenganga na komba moseka babote lelo bote na ngai eke wapi ngai dona benjai ebi mti bwana bato ebele balangi na palais bakomprendre ete eza mpe nanga jolino napesi mbote ya modefa na senti vraiment komande kobanga butu eyindao mpo nalalaka te o
kaka bapense salisanga mwana na bika papa comprendre ka ça déjà tokofungola te mpo kesatire sali bami leader donc topesa ngo na ndenge mwa bwanya kwa wana mpe nanga modefa defa jolino comprendre sotoke mama mokili ndima ngai te mpo na nini mama ngai nde Merci, leader Fa de Molo. Tout le monde vraiment n'est pas PC loko ozoloko na PC loko ya batute PC loko ya yonde mutuzoloba PC loko ozoyeloko wana eza pena slogan nga na ye nango moni musique ezaka apport na kati ya PC loko na banzimu nanga eza ba vie nanga kaka ba slogan na ye nango vie nanga kaka boy PC loko ozoyeloko on comprend na ba garder bandi eza pena PC loko ozoyeloko parce que domaine fait ezaka PC loko. Merci na ba nyonso ma bozola na biso. Soki opesi le côté okozwa pe le côté soki osololi te bakosolola yo pe te soki osololi te bakosolola yo te soki Fa de Molo atuna etanki oza leader soki nga nabwaki na ngai yo te opesi ngai eloko te nabwaki na ngai yo te mabe te eza mabe te omoni faut okoma na souci oyo bapapi biba bazala papi biba les sénateurs mais c'est les maires aza na bonne foi leader ozala je me konzo en tout cas boye yebisa ya bengama yebisa sala boye et tovandi boye eza na bokasité asali fort siko nde ya papi basali fort lelo nga nazala mpona niyango les sénateurs mais c'est les maires de bongo ya mama Belinda Novela mama présidente mama Boboto leader position ate boma sala boye régulier wana famille nanga comment tu veux valoriser les messieurs. Merci leader Fa de Molo. Au pesa biso programme ya orchestre Bokolo bozokende ndenge nini. En tout cas programme en mouvement pesa na bato baza chaque mal. Yaza directeur na ngaya. Ozo directeur apesa biso programme ya marketing pour ya pesa ya Fa de Molo na mouvement. Et tu quand ça na ya moi biso ezala moins logique quoi. Chief O se présenter puis au pesa biso vraiment mute na bana gali nyonso tu obomoni liboso na mino eza Chiraki Mbala marketing ya wasimbi marketing na mouvement ya biso ya Fa de Molo musique mpona programme ya mouvement nde toyebisaki bino kaka te le 10 donc le 10 déjà leader azobanda dia baclip oyo ya PC loko ozwe loko donc babanda dia kosala baclip obongisi bango ni mpona marketing. Ouais, marketing est ça, tout patrouiller ville mobimba Kinshasa, donc tout installé déjà par banderole. Kalamingité a na bokasité ya yemoko mao tchung de Sydney, donc tout parcourir ville mobimba, to kende ba Changu, to kende ba Kitambo, to kende ba Ngaba, to kende ba Ipen partout photo installé ba banderole pour na EPS déjà arrivé à PC logo Ozwelo. Donc à part Rwanda donc le 10 heures déjà ba clip les banda en même temps leader pe azana studio azo sala ba finalisation na ye oyo ya ko ranger moi ba mabanga na ba biloko esenga kia bakisa na ba biloko wana tu oyo akopesa biso na PC logo ozwe logo pe to beleli ba musicien tout oyo ya Fa de Molo musique lundi déjà to zala wana pona ko préparer ba dasi oyo to sala na kati ya clip donc programme pena ya wana pena. Au pesa pe ndeko Jersey Lutondo yaza porte-parole c'est pas se présenter pour ozo porte-parole o se présenter bandeko pe ba yokayo. Bonjour s'il vous plaît, bonjour Malagal, vraiment c'est gentil ça linga plaisir ya relation sikoyo comme ça annonce na ndenge ba makambo esengi kendele mingi le besoin pour directeur d'affiche programme ya makambo ndenge ça donc tout ça la préparation le 10 il y a moi oyo to banda préparation ba clip donc mais le 9e mois de sortir à makambo ils ont là donc c'est vraiment gentil na CP là tout honneur on remercie trop Mao Tchum passe à l'île de Sydney mote beleve sukai na makambo sukate vraiment
kitoko na lengi boye nde ezalaka toza mposa soutien na bino soutien ezalaka ya mongo te soutien eza ya présence na faut tomonana kaka moi soutien leader ayebika ndenge ezalaka aza moto aza na mouvement aza na bato baotalela ye oye nde bokambi ya liboso napesi moto na bato nyonso balandi biso tout kaka c'est partout vous allez t'as hérité quand azaki tengo ça bien te vraiment en tout cas vu que kisalu musala seigneur vraiment nazala en tout cas merci na bino tout bambote na bino partout boza mais c'est le maire de Bomo ya papi Biba autorité morale notre fondé Clara de Bruxelles en tout cas ninge ba loba ninge ba salela ninge ba lingeza pena bongo donc mamutu et directeur à cabinet à mon conseiller donc en tout cas j'ai vraiment ça qui toko bana gal comme journaliste to le tata fois ya mbabino donc ne ambi biso boy so pese logo rien à dire ya mbabino te bino bo sala pe ninge biso to sala projet qui ndeli c'est ça qui émission o ekita to que ça biso bien te bana gal o tia pena maboko vraiment pour émission o c'est ça to valoriser on peut on te ça comme mbwe tambula quoi très kitoko mais bozo bosana kobwaka mama pepito kilala oyo vraiment karaté azopesa biso espace vraiment na kila artiste omona vraiment otuyontiala na Eric Luyeye tozozwa vraiment espace la Clara de Bruxelles autant la Clara fondé Clara soit kitikini abengi okangika ye boleki osolo la mais omoni te na concert tout solo donc kapé souté ko solo susu moi mokie pona makambo ya avec Clara koya ba séjour ya avec Clara vraiment ekokaki avec Clara pas zonga oui avec Clara tango monaki obenga moto na téléphone eza komona moto oui tango monaki vraiment présence ya avec Clara de Bruxelles na concert na kati ya concert na yo motu oyo bayemba partout moto ya cartona bien dans un monde entier tango monaki présence na kati ya problème oui puis on a tout lobate talaka concert fa de mola beta autorité morale mais c'est l'abbé Pierre Clara de Bruxelles les fondés à Erogal mosangisi bato ayendule na oui Pierre ni nazali donc ne sengo et otala pena Clara de Bruxelles aye oui ki pena mbali bosonga mo pena kutana poto solo la kana de moko impossible akochanga kolo makasi to bomona na osama makambo bukanza te na osala mo sentimental ezaka na bato bakochanga makasi neti maoche chumu to beta ba mbiuku ya ba 4 heures du temps to benga ngo mbiuku na yemo mo sikaza seki mabe bendi le mama mbiuku comprendre ton amona de Clara de Bruxelles à côté na salle daka na malade mais na joie courage na santé qui perd à côté donc tout est bon présence na yé déjà motivaki père qui na bandula ba ferre qui na bandula ba wera tant na fa de monde no ba gawa bo c'est pilaté nga salange c'est on a pesi mbote pour calamité azana bisu na kima donc kalda pedita à radio déjà et lo nini oyo ozosinga vraiment epai ya bagalwa na likambo vraiment etali oyo ozobimisa pesa eloko en tout cas po otuyontiala mpe azoloba soki osololaka te moya solisa yo eza te soki kopesaka eloko te moye mpe apesa eloko eza te ke otuyontiala alati na ye boye aleka na nzela bayebiseki eutaki likolo eyaki bayeba teke babosana otuyontiala aza soda eloko nde bobosanaka yango wana na ndenge ya mabe nga bagalwa mpilo na osenga bagalwa ezaka basoutenir nga parce que musique ya gali soki ebeti na monde eza esengo gali te si ete susi nazala na posa te ke soki nga alongi pachide te nakoka mpo odresse banzela mosusu to naseli carrière nanga na posa te ke nabeti diske nanga ekoma diske ya mo boye soki okiti ngofu boye ya tala nabetaki nzembo ta yango obomi de carrière ya betela ngango na babluetooth na bino na nini babiloko booteka na musique artiste aviva bon te wana déjà obese carrière nga mpena susi ndenge ezalaka ndenge leo na okende donc disque nanga ebima na baplateforme tout ekebima na qualité professionnelle baclip esama ya niveau ya likolo oyo nga nasengi na bagalwa oyo baza na kini baza na ngola baza na mikili isifi kaka soutien na bino en tout cas bato tout oyo bosoutenaka fa de molo physiquement financièrement na longo evome koti quoi oyo to bosoutenanga physiquement financièrement
En tout cas, botika ngate bana gal vraiment bana gal communauté galloise. Botika ngate na comme na temps vraiment ya aide financière. Donc ce que vous ngate ndenge ni dola nanga na privé na numéro na ngai 089 020 22 28. C'est le numéro na WhatsApp 089 020 22 28. Bo pesa nga soutien na bino bana gal bozela disque zoya. Borozwango na la noblesse 5 étoiles. La chaîne na producteur na biso. Tu ça bino na ba chaîne makasi ezali ba trace toke déjà ba trace kitoko toke déjà ba chaîne ebele bozela ba RTM c'est ndenge makambo yango ezalaka et c'est un artiste ça soutien tant bo soutenir musicien de bo mona makambo bien pour gale ke liboso fuka bo tcha biso maboko nga moko te na bandeko o bazo monisa misala na bango hein bo tcha bango maboko mais pour le moment le kwanga na obimisa pesa iloko bo edenga vraiment bo tchanga maboko bozela disque bofinga te so bofinga ofinga ndeko na yo hein bato a commune musundi to mona ba artiste mususu ba olobela bana ba commune na bango ezobeta biso mwana mutakalu alobeli ngali makaluka mutanjili alobeli kuna mutakisenso kisenso le ne bondi ma kisenso vraiment ebeta gal pona bino non tant fa de mona telemi bochai maboko biso pe to beta bango par rapport à bongo vena semi aide ka ya bagalwa tout au bazar na kini na bazar libanda mboka mo soutenir nga par rapport à aide na bino quoi. Merci pinga pena profiter pena pesa mbote na ngai pa ya Ladi Mungungu kuna vraiment na kati ya Genève on peut pesa mbote belé vraiment ya to vraiment mbote belé na vraiment mbote belé na yo pe na pesa isusu mbote na ngai pa ya Papicho Rafula Ngenge na pesa pe mbote na ngai isusu ya kilo pa ya papinira ndenge otuyantia la ndenge mesana koloba ke ozalisia lelo to pe lobi même mikolo yo tuya zoloba solola ba solola yo voya otuyan koziki ezosika ya pamba boete il faut que solola pe otuyan a solola yo a solola na bino vraiment bien mawete tumbu oyo azali le premier de la classe Eric Luye nenga zawana patron na yo Mao Tchéchoum de Sydney, le premier de la classe, le premier, oui, bien le premier mais pas au Dionta, la troisième, Mao Tchéchoum. Ponanga, Nayebi, Nayebi, mais Nana, au moins le pays Moutoumsou sera mais sans vous trop de premiers de la classe. Les appels à Baniko Moussou, des écoles, na ndenga mabete, au moins des écoles, on dit Saint-Jean-Baptiste. Ce qui est déjà moins de choses 50%, 55%. Na école Moussou, moi, on a 10 000 après. Mais na Saint-Jean-Baptiste, on comprend. Na Saint-Jean-Baptiste, Mao Tchéchoum de Sydney, le premier de la classe. Au moins, on a bureau dans le yo tanga kaka, yo sotangiye. Yo comprendre les réalités. On est les premiers à mort à sa chaîne. On a vraiment en tout cas les misanga. Na remixé bato ba jawana. Le logo ya akita ba conteneur ba kini asala hein business premier za na ipeni na entrée à télécom. Finalement bilogo tweza na bagalwa. Ba bo soutenir ya sa chaîne. Ate ka bilogo ba split ba mitukizana ba hein ba ordinateur ba bilamba ba nini donc avenir man entrée à télécom. L'école qui en face, on a les premiers de la classe business. Vous comprenez? Moi, ça tient tout moteur à bateau et ça va. Mercedes, c'est un nouveau modèle, bilamba, friteuse, tout au réchaud, faire, TV, smartphone, TV, YouTube, et ça, sur Matika, pour tout le monde qui est Matakuna, au Bengagana 089 020 22 28 non Guido Mbamor et puis merci dans les sénateurs mais c'est le maire de bon moya Papi Biba il y a maman Belinda Louvela maman Boboto en tout cas on remercie vraiment ya Papi Biba tara liotoza hein j'ai ma konzo ya moto PC li quoi bisope to koti na histoire j'ai ma konzo ba côté mso toza de na histoire na biso mais le pe a na j'ai ma konzo régulier to panzi ba sango to check ok donc moi tu n'as pas eu remerciement na yemo na régulier na yo podium par rapport à Moussalo Sala en tout cas il y a Papi Biba na Leli Kaka merci beaucoup hein Bénédicte la maman moi ça m'a Tchéchoum
nde tozosala no boye azolanda biso benditi na mama 11 ans mama merci mpona motema ozalaka nango ya boboto wana ya kotika mobali na yo asungaka bato en tout cas merci na mama Tchitchou na oloba so babien mama Tchitchou masali te mpo bato bakoma olandela baprivé na bandemo ya faux. Merci Lydia Fademolo. Dérangement eleki trop awa misala eza tali bele tozokende mpe koservi su bandeko moko mpe en tout cas permettre nga natanga mo 4 personnes parce que autorité morale de l'abbé Pierre aolanda Claire de Bruxelles napesi mbote napesi mbote na Serge Ntselo le silencieux un coup une flamme maman Goretti le voiseau maman talaka yo Silva Diasonama et puis Wadol Mener de G enfant mystère ici ne tombera jamais Wadol Mener de G bana Luanda Kotor Bankewa Bob Kidimbu Stella Zangador Régis Kiliswe Lamba donc mbote na ba mission tout ya mouvement au PC fondé mukasa te ya nini ya Sali Thérèse en tout cas na PC fondé ya la ta makasi ya fondé na PC mbote ya Sali o ya mbaka fondé mukasa mbote na yo Fademolo ye Prince Marquis moto ya Mbakali ya Robo 3e phase à bientôt vous allez comprendre votre lobby yika ikote o mena bombe PC loko ozwa eloko donc mbote na esika zali bubule mbaki chef de garde mbote na bana bumbu mbote na bana selemba bunga vani na dekomi na bumbu na vani na madimba mata na vani na baluvamba na vani na bandungini tina kenda selemba yo nazabe na dekomi mbote na bana bumbu selemba nyonso obolanda fadi mulo mamemi bumbu mbote na yo ni na pesi Serge Ntselo susu mbote na yo donc Alain Gigar mon manager Alain Gigar ya Mavero merci pour notre coaching par rapport venanga Dembo Sala merci balanda biso ata mokolo mosusu vraiment mpe na banza komi na biso déjà na suka topesa mpe bandeko mosusu mpe mbote oyo vraiment basoutenir na même si ata na bapriere même si na finance faut kondima moto asalelaka yo tikala pesa mbote na nga epai ya prophète bobo Daniel motema ya mama Laure mama prophétesse Laure place vraiment bozali kuna na église ya avenue Kwanga esika vraiment bozali vraiment bambote ebele ya mingi vraiment mpe na pesa lisusu mbote ya kilo ya makasi ya koleka epai ya monsieur le maire de Bomo papi biba le sénateur bambote na yo vraiment motema ya mama présidente Belinda Louvela bambote vraiment ya mingi vraiment esika bozali na bana na bino vraiment bambote ebele ya to oyo noko tata leki ya bana ya mama Belinda Louvela oyo vraiment tata leki ya bana bambote vraiment ya pesa bana vraiment bambote ebele oyo wuti epai ya autrionti ala pe na pesa lisusu pe mbote na nga epai ya Mawete Chum Mawete voilà omoni po eloko ezalaka te yango Kongo ekoka kovanda te siko na bino lelo ndenge otanga boye yaza le premier omoni ndenge papi bi bazala kombo na ye ezomema biso Mawete Chum de Sydney soki eloko ye soki opesa eloko mao peut-être kombo wana vraiment ekovanda bien na monoko les premiers de la classe bambote na yo bambote ebele oyo amoni Fademolo abetisi ye libaku pardon bolimbisa soki omoni mpo tuyotala abetisi yo libaku en tout cas bolimbisa biso awa tozalaka na complexe te tozalaka mpe na ranking na motu te mosala nde moto ezalaka témoignage ya vie ya moto merci mingi na nsima ya caméra tozalaki bongo na Eric Luyeye oyo vraiment azalaki na nsima ya caméra oyo babi mikolo azolata lokola maneke nani atindi elamba azoyebana te nani atindi elamba azoyebana te ya Clara de Bruxelles ya Clara de Bruxelles de fondé oyebi makambo oyo tosololaki na yo nayebisa yo vie bapeti na yo toloba makambo mosusu mpe oyo eza nango verité yo eloko moko beti awa na mutuka ve Clara ndenge ayaki na mutuka bato bakokanisaki ve Clara atikaki
bon tu y a l'attaque au fait là on t'attaque bon tu y a au fait là on t'attaque c'est le moment c'est le moment au moni ko ya avec là ko zonga na ye biso to zongi ba attaque peut-être ba tumsu ba yeba ki ngote avec là yoza fondé ya bana ya bungu bana ya selema uyo ne muto sangisi biso awa watozana mama pepito kilala mama présidente oyo vraiment ozotika bungu na selema wangote merci vraiment na yo mama tozozela ba école tozozela akotiko tia ya mutu nyonso tozozela ba école ba zwa baba po epesa pe makambu ndenge kaka leader na biso fa de mola zoloba pesa eloko ozwa eloko sambela panzambe senga panzambe ozwa nini eloko merci vraiment na titre ya wana opesi za titre ya moko ya makasi même si ba musicien biso kuto ba yemba grave nando ba espira bongo te bazwa eloko ya makasi oyo tozokitira bato tokozongela bino na fa de molo mukolo biloko nyonso kosila ba clip nde tozozongela bino mais tozoyebisa bino bana ya gal ndenge kaka ndeko na biso alobi tozala kaka bomoko rankine tongaka ndako te soki bamaso mibale na ingénieur bozoto se ingénieur te ndako wana ete en tout cas lelo vena Yves Rekoba abimisa acoustique na ye na bandeli Yves Rekoba mbote na yo biso mpe totélécharge yango mpo tomesa biso koyoka Stri wenge yo nde tokocha merci tokomi na biso eza na suka mpe tozokende kolongwa na biso awa tozokende quelque part na feti oyo ezali ya bamagloire biba oyo ndeko na ye oyo azo bala journée ya lelo ebetisa libaku te soki tolongwa awa tokozala na feti wana ndenge kaka ezalaka